cette marche-là sur toute l'étendue de la République, notamment dans les grandes villes de la République, est prévue les 15 septembre. Ndonga libération et kokipo na bino nyoso bana Congo ba oyo balingaka mboko Congo lokola héritage na bango bilenge baza elikia ya lobby ozali elenge le 15 moto nyoso atele chango bilenge ya lupunga bilenge ya funa bilenge ya moamba totelema po lobby na biso biso bato toko déterminer yango lelo oyo moto a libéraka peuple te peuple a se libéraka ye moko topi ma biso nyonso mokolo ya le 15 ya mois oyo le 15 septembre mpona koexige ezali libération ya mboka Congo moto na moto abima na kanda na ye babotola o lopango justice ya mboko esepeli sote babebisi éducation po bakosa yo eloko moko bapesa yo te social esepeli sote oyo nyonso etungisaka yo po balaka yo salaire bapesa yo te bato toza na bango liboso bakoyokaka peuple te soki peuple atelemi te balaka biso bakobongisa mboka bakobongisa banzela bakobongisa bopito basali yango te bima na kanda na tokutana na nzela tosangisa bakanda nyonso po tozwa flamme ya libération po groupe ya bato moko bazwi mboka oyo mpe bakomi kokomisa yango lokola ya bango président Martin Fayulu président Mozutu totika bango na kanda na bango po kanda na bango ezali maponami esalama na ndenge esengi article 64 biso tokolonga bomoko Congo ekozala libéré bana Congo tolibéré Congo.